Ma Mission TV, le miroir du monde. Le président de la République démocratique du Congo s'appelle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye nde moto aza président moko. Élu. Ye moto aza na signature. Na ndenge obakisi élu. Ye nde. Aza élu. Malheureusement, la comparaison n'étant pas raison, bato bazokanisa faut biso to gérer ndemo na Kabila. Kabila, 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 c'était un homme fort. Le président Félix Tshisekedi, c'est quelqu'un qui veut gérer en respectant la Constitution. Différence ya bato wana mibale yango wana. Soki ndeko Bemba, ndeko Moïse balobi bazonga, bazonga na Congo bazala inquiété te po déjà démocratie ekomi kolakisama. Na kati ya mboka oyo syndicat omeki kozala na kati ya SONAS olobi bakangi. Oza na entreprise telle omeki koloba bakangi, mais lelo les gens sont libres. Et nde tobeta no lisolo awa, ba travailleurs ba libanais na ba indien bazo gréver. Une première po bazo sentir au plus fort d'entre eux moi possibilité ya kokoma libre wana eye. Le président a émis le vœu ya kolinga dans 10 jours babima. Mais les aléas techniques ya dimension judiciaire esali que moi temps ezozwama. Et na kati ya temps wana, yo kanti penda ke bato ba souffrir koleka bato. Nous on a des amis ba na ndolo et les amis doivent sortir. Et baninga no kanti to na besoin omona bango te. Et l'UDPS qui vient d'arriver au pouvoir, combat na ye ya liboso eza état de droit. Na kati état de droit et l'autre tozoluka eza ba institution forte. Soki totie ba institution forte na kati ya mboka oyo, lobi congolais nyonso so aza na problème, ata na moto ya UDPS oyo toza parti au pouvoir, ata na moto ya FCC, ata na moto ya Lamuka, akozala na possibilité ozwa gain de cause po Congo ekokoma mboka oyo ba institution moto ezosala makambo mais eza bato te. Mobutu akufa na Maroc. Mobutu na Maroc depuis batia cimetière wana, soki ezalaka Kinkole mbe bota matiti, bato oyo basala na Mobutu bakendaka kotala ye te. Donc bazala défendre intérêt na bango du vivant de Mobutu. De la même manière, soki bato bakokanisa, il faut ba défendre intérêt na bango en induisant le Congo tout entier en erreur na koluka confrontation entre l'UDPS et Kabila. Eza eloko oyo biso tokolinga te. Et grâce présidentielle, même na ba crime à droit commun, et zalaka pe gracier. Et na procédure, si le président na cas Diomi, il estime pour président Zaclair, ba prisonnier d'opinion politique, na discours na ya prometaki, ba nyonso ba Na Diomi Ndongala. Aza prisonnier ni. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV en direct de la 10e rue, l'UDPS siège place. Ma Mission TV qui tient le lot pour la bino émission Kinshasa Analyse. Oyo bolingaka mingi na kati ya émission oyo nde tokomeka mpe kozwa ba détail mokie na ba question d'actualité mpona makambo nyonso ezali koleka. Na kolinga mingi nameka un peu kopesa mokie ba sujet d'actualité oyo tokolobela oyo ezali kodéranger population. Alors lokola 10e rue ezali motema to mpe parti oyo eza na pouvoir, tolingaki toya kozwa lisusu moko ya balobeli ya bakongolais oyo tozalaka na ye de temps en temps, toparlelaka na ye ba sujet d'actualité to mpe tosalaka na ye ba analyse politique. Lelo tolingaki toya na 10e rue mpona kozwa ye. E boyebi ye na nkombo ya Monsieur Diabanza Mwana Nene. Et na plateau na kozala nga moko te, je serai avec un confrère tout au long de cette émission nde tokopartage na ye sujet oyo. Na korappeler bino ke tozo lobela mingi mingi likambo ya 10 jours oyo ezo créer polémique. Tomoni kuna 500 azoloba, 500 azoloba oyo ye azoloba, mais biso na part na biso tolobi tokoki kaka koconfirmer bongo te. Tomeka mpe komeka moke kosolola na bato balobelaka mpe politique mpona bapesa biso plus de précision na makambo ezo déranger population. Là je m'avais déjà à dire bonjour à mon confrère Thierry Mombaya et à notre invité du jour, Monsieur Diabanza Mwananene. On vous salue. Bonjour, merci beaucoup. Bonjour Bibi Kapinga, bonjour également. La bande de nyonso bakolanda biso. Moi je crois que c'est vraiment une très belle occasion. Il y a beaucoup de temps parce qu'il y a beaucoup de sujets d'actualité. Déjà au PCB angle et autour de tous ces sujets, nous allons essayer de survoler un peu. et comprendre parce qu'il y a beaucoup de choses qui se disent dans la rue, mais aussi nous avons eu à suivre beaucoup des acteurs et activistes oyo bazoloba autour ya makambo, entre autres 10 jours, entre autres makambo ya bamouvement ya président Félix Antoine Tshisekedi. Comme tu l'as si bien dit au début de l'émission, nous sommes ici dans le cœur de l'UDPS oyo eza bongo parti cher ya président Antoine Félix Tshisekedi, esika wapi mpe bato baza censé ya koloba, bato baza habilité ya komemela biso message clair autour ya baoyo mpe kolobama na ngambo mosusu ya politique. Je crois ekopermettre biso tosolola malamu lelo, vraiment tomanyola autour ya baactualité na biso. Et alors, sans plus tarder, nakolinga tobanda moke. Monsieur Diabanza, bato ebele bazolanda biso de partout. Alors baabonné ya Ma Mission TV esi bas'habituer na yo. Ndenge tolobaki dernièrement, oza moko ya bato oyo balobelaka UDPS. E lelo nalingi tolobela moke sujet oyo ezali kopesa mitema kozangisa kimia. Toloba ngo ndenge wana mpona nini? Parce que bato ebele oyo baza na bandeko na bango na baprison déjà bamilobelaki président de la République r azwi pouvoir, eza automatique, efalaki déjà grâce moko présidentielle esalama pour ke bato babima. R makambo ezali kolobama lelo, naza na 10e. Ah, ntango mosusu bato bakolobake non, bolobaka kaka kuna, bokende mpe kuna. Lelo naza na kati ya 10e, j'aimerais ke toloba mpenza na molai mpe na baexplication moko oyo bato bakoki kocomprendre. Vrai ou faux, r président de la République azwaka pouvoir na ye, ntango mosusu ndenge ye moko alobakaki akokanga bakasho 2 semaines après, nani ozomonaki makambo ebele président azoloba ezosalama vraiment na ndenge mpenza oyo alobelaki te? Esika ezopesa mpe kokoso na sens ya koloba ke bato baloba kaka oyo ezoloba mo, biso nyonso toyebi ke président, le ex président, il est toujours en mouvement. Qu'est-ce que vous pouvez dire? Kobeta lisolo ya le ex président toujours en mouvement, eza que l'ex président est en mouvement mpo aa na majorité parlementaire. Mais kobeta lisolo ya 10 jours, tovanda na dimension ya comprendre quelque part que il faut nécessairement to inclure biso nyonso na façon na biso ya komona makambo. En aucun moment on est menteur, mpo ntango mwasi akendaka pa médecin, abeti lisolo ke okobota le 13 mars, soki eye avant 2 jours to eye après 3 jours, elingi koloba te ke médecin wana aza mabe. Même ntango tokendaka vers architecte mpo totonga ndako, so soki na architecte atali mabele, atali makambo nyonso, tu acomprendre réellement nini fo tosala mpo ndako esalama, apesi yo 3 mois. Na 3 mois wana alekisi 7 jours, 3 mois et 10 jours, elingi koloba te ka architecte aza mabe. Il y a une dimension technique oyo ezolanda réellement vœu ya président. Il a discuté avec le technicien du domaine oyo eza bavocat, bajuriste bazokende na komonisa ye ke toza na bato oyo ya biso ya UDPS. Parmi bato bakangaki 75, 30 oyo bainterjetaki appel. Bato bainterjecte appel babénéficiaka susu na grâce présidentielle te. Abénéficie na grâce présidentielle te mpo aza na logique ya procédure. Moto abénéficiaka na grâce présidentielle eza kaka moto oyo condamnation eza déjà effectif, condamnation ekomi ya suka. Soki azwaki yango na premier degré, interjecte appel te mpo na deuxième degré. Soki interjetaki mpo na deuxième degré, condamnation en deuxième degré, ye oyo wana akoki kozwa grâce présidentielle. Il fallait réfléchir sikoyo mpo de l'intérieur, il y a les amis de la Force du progrès qui sont en train de faire aussi pression au président mpo baye ya bango baza kuna na ndolo baluka mpe lisusu kobima. Ntango ozobeta lisolo baconseiller, tout est fait réellement par rapport il y avait et on voit réellement le conseiller avant, mais il y a une dimension technique qui doit nécessairement suivre. E bato wana nyonso tu ya dossier wana, il faut bacongolais bayeba, eza badossier totraitaka yango déjà au nom de la décrispation politique na kati ya makambo etali CENCO, tant tozalaki na dialogue na régime euti olongwa. Et na kati ya dialogue wana, on tentait de voir dans quelle mesure il fallait réellement kosalisa makambo wana nyonso tu. E na koluka kosalisa makambo wana nyonso tu, président azolinga kaka afongola mokie likambo ezali kobloquer mpo makambo ekende liboso. C'est sur ça qu'il était en train de travailler réellement. Et sur ça, les gens doivent comprendre que les 10 jours en question ont rien mpo na ngongo tokobeta lisolo. Bachaîne étrangère oyo eza na mwa investigation bayebi déjà que le président, avant même son voyage, la décision a été déjà élaborée. Bato bakobima, bato bakobima, mais baye ya biso oyo esali ke bainterjetaki appel. Bango nde moto ekozela mwa moke. E na likambo wana lisusu, deuxième phase ya réponse na ngai ezala nini? Je refuse à ce que biso bacongolais tokomisa le président Félix Tshisekedi l'homme fort de la République. Normalement, akoki kokoma l'homme fort te. Tobandi alikolo ya nyonso na kati ya mboka. Yebisanga soki ekozala le Aza likolo ya constitution te, aza likolo ya loi te. UDPS, UDPS ebandi kobunda depuis 65, depuis 65 ti lelo. Tobundeli kaka eloko moko, tobundisi badictateur. 65, Mobutu dictateur. Tocréé UDPS na 82 pour réellement tolakisa na bacongolais: on ne peut pas accepter des hommes forts dans la République. Juste à Mais nous avons besoin d'une constitution, de lois fortes, yango moto eza important, Juste et à des passant. Institutions fortes moto ekopermettre biso to avancer. Oréagir te. Juste à passant, soki azali likolo ya mibeko te, likambo oyo etali informateur, est ce que ndenge ezala moto aya kaka jouer rôle to balingai vraiment banommer ye na ndenge esengeli, ndenge Tanga article 78 très bien. On nomme le formateur au cas où la majorité ne s'est pas avérée. Mais dans le contexte ya makambo esalami awa, le président AI Jean-Marc Kabund a constaté, sans pour autant être nommé, avec Milania, batali ndenge nini bafaire gagner la République en termes de temps et de l'argent. Donc balakisi que majorité ezali déjà. Basungi gouvernement. On a basungi l'État congolais, basungi gouvernement te, basungi l'État congolais. Et j'estime, quelque part, le Congolais partout faut ba comprendre que toza na besoin d'institutions fortes, mais toza na besoin l'homme fort te. Mzee azalaki l'homme fort, Kabila, régime oyo euti okwea, l'homme fort. Bolingi lisusu Tshisekedi akoma l'homme fort, avandaka na ndako na ye, président Félix azwi décision, ale, décision wana esalami te. Il faut respecter la procédure et l'UDPS a lutté pour un état de droit. Na kati état de droit, eloko eza likolo ya bato eza constitution. Badécision oyo azwi na bureau to mpe na depuis na ndako, eza badécision oyo ntango mosusu peuple congolais akoyeba yango mbala moko te. Oyo peuple congolais azali kolobela ezali oyo azwi en public, c'est-à-dire na meeting, na discours, nde ezali oyo peuple congolais azali kolandela, koluka koyeba. Tobandi kocompter, 10 jours eleki, tokomi komona 500. Discours eza vœu, eza promesse, e na kati ya promesse wana amitié na kati ya mosala, e na komitia na kati ya mosala wana, la procédure na baleya nango nyonso to ya caractère technique ezwi mwa mikolo. Elingi koloba teke bato wana bakobima te, bazobima. Mais liste est négociée. Donc, Liste est négociée avec qui? 10 jours, 10 jours de négociation de la liste avec le le collaborateur président de la Kabila. République démocratique du Congo s'appelle Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye nde moto aza président mboka. Élu. Ye moto aza na signature. Élu. Na ndenge obakisi élu, ye nde. Bekisi te, na tuni kaka. Aza élu. Mais c'est Diabanza, moi je crois que c'est une très bonne réponse. Mais par rapport à makambo, président élu, par rapport à signature, par rapport à il y a 10 jours, mais les langues s'élèvent de partout. To reconnaître que les lois qui pouvoir ezali, doit accepter que côté qu'on appelle opposition, ezala. To kotala côté opposition, bah bisi biso, on a prouvé biso pe ko certifier que le Félix Antoine Tshisekedi azali bongo lelo mokonzi ya mboka, azali sous l'esclavagisme ya ndeko Kabila. 10 jours ekoleka, moni mpe lelo tozobeta masolo 11e jour, toke 12e jour, moto abimi te. Bayebisi biso mpona kocertifier ke ndeko wana mpo azwa décision, il faut ndeko Kabila nde apesa autorisation. Ndenge tokokenda boye, bakoloba bato moko fo baya kopropose liste ya irrégularisation, mambo ebelebele. Tomoni sensa baye na liste bibika mpinga oti koloba ngo jusqu'où tokokende. Et puis communication eza nini à l'interne? Mpe bakotraite cas par cas cas. Par cas, parce que tomoni ndeko Safu koloba même likambo, bandeko ebele oyo baza na Lamuka et les autres koloba même likambo. Alors question na ngai eza boye: na niveau interne, la précision nini bokopesa bato? Parce que d'un côté, tolandi lelo na Top Presse na ntongo na Canal Kin, bakoyebisa biso bandeko mosusu ono il y a un ministre qui bloque. Et pourtant, soki tozongi nsima, tokomona ndeko Jekoko abima na même grâce présidentielle oyo président oti kobima apesaki. Mais ya bino grâce présidentielle ekomi oyo tokotala technique ya terrain, tokokutana baréalité. Opesi biso baexemple ebele ya kitoko, mais mpo aninga na ntango ya Félix Tshisekedi nde baprogramme moko tokomokotala. Différence en premier lieu entre le président Félix Tshisekedi na régime euti olongwa: le président Félix Tshisekedi est en train de travailler pour un état de droit. Malheureusement, la comparaison n'étant pas raison, bato bazokanisa fo biso togérer ndemo na Kabila. D'ailleurs, c'est une bonne occasion. Kabila, L'état de droit, Kabila, bato barespecter. Kabila, c'était un homme fort. Le président Félix Tshisekedi, c'est quelqu'un qui veut gérer en respectant la constitution. Différence ya bato wana mibale yango wana. Kabila, quand il était en train de gérer, ANR, il fallait ezala na bacachots ebele. Le président Félix arrive, dit bacachots wana faut ekangama. Soki moto asali mabe, bomema ye mbala moko na bacours et tribunaux. Donc pour l'UDPS, l'essentiel ya fonctionnement ya mboka faut ezala na kati ya bainstitution. Nous sommes en train de voir dans quelle mesure to créer bainstitution forte et non des hommes forts. Mais malheureusement, bacongolais bazokanisa faut biso tozala nécessairement na un homme fort, parce que le Congo a été géré par un homme fort. Soki totie homme fort, mboka oyo ekogagner te. Mais soki totie bainstitution forte, soyez-en certain, mboka egagné. Et l'UDPS, chaque jour depuis 82, tobetaka lisolo moko: tokobundela état de droit. Et na kati état de droit, ezalaka réellement respect ya bapouvoir exécutif, législatif et judiciaire. Yango wana UDPS ezobundela. Est ce que bokosenga président Tshisekedi azala lolenge moko na régime oyo elekaki? Eza pratiquement impossible. Mais après, il est bazosolola, bakokutana. Tokosenga, parce que aujourd'hui tolobela bandeko ya MLP, bakozela Frank Diongo abima, bandeko ebele bakozela baoyo bango babima. Mais après, ntango Félix Tshisekedi oyo aza bongo mokonzi ya mboka azwi décision na discours na ye kolobaki dans 10 jours, 10 jours wana toyebi te. Bandeko mosusu bakoloba faut kocompter bajour oyo eza lokola baweekend, bamisala esalamaka te, faut kocompter boye. Et puis ngambo mosusu na korappeler yango mosusu, balobi ke eza incapacité ya kozwa décision mpe koagir nde ezosalaka soki alobi likambo, faut ekende au-delà ya badélai azopesa. La procédure, il faut la respecter. Bosenga biso te toniata procédure. Non, ou nous voulons une chose, nous voulons une chose et son contraire. To respecter procédure. Le président a émis le vœu ya kolinga dans 10 jours babima, mais les aléas techniques ya dimension judiciaire esali que mwa temps ezozwama. E na kati ya temps wana, yokanisi mpenza ke bato baosouffrir koleka bato. Nous, on a des amis bana ndolo et les amis doivent sortir. E baninga no kati toza na besoin omona bango te. À la différence peut-être na bato nyonso tu, biso toza na baninga ya biso oyo tosali na bango komba, oyo baza ya kokangama, toza mpe na posa babima. Et le président Tshisekedi connaît ces gens-là des noms. Est ce que oza sûr mpenza koolinga oyo ya ye batikala na position wana? Mais le vrai problème oyo eza awa, nous devons respecter la procédure parce que nous sommes l'UDPS. À la différence avec le pouvoir ezalaki liboso, nous, nous devons respecter la procédure et il nous faut des institutions fortes et non des hommes forts. Merci beaucoup, monsieur. Et moi, dans ça, je pourrais peut-être ajouter dans le sens ya koloba, mais c'est Diabanza, nayoki koloba, c'est bien bon. Makambo nyonso ezali kobetama na sese, ndenge balobaka, barumeur nyonso d'un côté ezalaka mpe ntango mosusu makambo ya solo, mais lokola eza institution ekolinga peut-être kodévoiler yango te. Esika bozoloba ke makambo nyonso bato bazali koloba ke makambo nyonso ya liste ezali kose négocier dans le 10 jours oyo bopesaki, ezalaki 10 jours ya négociation pour de nom de gens oyo ekobima. Ah, bato bazali koloba ke ndeko Kabila na part na ye aloba le ex-président Diomi Ndongala akoki jamais kobima tant que ye akozala toujours na Congo. Lelo président Félix Tshisekedi, président de la République, azwi badécision oyo azwaki. Diomi Ndongala, l'un des opposants mpe na kati ya mboka na biso, sikoyo tokomilobela nini? Diomi Ndongala na kati ya liste, parce que yo oza ata na UDPS, okoki ata mosusu ata kosouffler biso, akozala na kati ya liste, oui ou non? Liste eza d'abord lié na pouvoir discrétionnaire ya chef de l'État. C'est le pouvoir, c'est le président de la République qui est en train de gracier. Ce n'est pas l'UDPS en tant que parti qui est en train de gracier. La coalition. L'UDPS est en train de faire un effort pour expliquer réellement aux Congolais likambo nini ezali wana. Mais na kati ya pouvoir discrétionnaire, chef akotala bato nini oyo ye il faut agracier. Et grâce présidentielle, même na bacrime à droit commun, ezalaka mpe gracier. Et na procédure, si le président, na cas Diomi, il estime, po président aza clair, baprisonnier d'opinion politique, na discours na ye aprometaki bango nyonso tu bakobima. Na Diomi Ndongala? Aza prisonnier nini? Merci beaucoup. Vous avez donc là suivi de réaction de M. Diabanza Mwananene, tozana ye tout au long ya émission oyo. Nde tokokende mpenza koluka kokota na mozindo ya baquestion nyonso oyo bino botindelaki biso. Deuxième point oyo tolingi tosoulever ezali 20 sur 24 bureau ya assemblée provinciale eza occupé. To tobenga yango déjà victoire. Félicitations à votre collaborateur qui est l'autorité morale ya FCC. Victoire na bango, félicitations. Votre avis? Bagagner déjà 20 les élections bureaux. Les élections congolais et connaître badéboire ebele. Et s'il faut parler réellement des élections, les élections oyo vivre, nous pouvons nous permettre de dire eza bameilleur oyo Congo ebandi koorganiser, pour la simple et bonne raison, juste la présidence. Sur le plan présidentiel, la vérité des urnes a été respectée. Mais il y a un élément oyo UDPS, même biso, il y a à dire. Sur le plan législatif et provincial, eza na makambo ebele esepelisaki mpe biso te na logique ya déroulement. Et il s'est fait que le FCC a raflé majorité na législatif comme na provincial. Et na majorité wana, eza tout à fait normal. Azala na bato ebele na Sénat, eza tout à fait normal mpo eza vote indirect Sénat. Eza tout à fait normal na babureau ya baassemblée provinciaux, baassemblée provinciale, azala na baprésident ebele. Ebele te, tangaka déjà 20 sur 24 etikali ya Assemblée nationale. Eza ebele ya Assemblée nationale mpe au nombre, vu le nombre de députés oyo baza nango, ça nage déjà 21. Ekende déjà vers bango 21. Vers bango bakozwa. Mais toutefois, le plus important dans le contexte ya mboka na biso eza La totala l'essentiel oyo eza acquis oyo tozwi ya alternance démocratique. Nga nazoyebi biso et je mets quiconque en défi, 2023, komona moto ya FCC député awa ezala mpasi. Pour les élections 2023, ezala organisé na logique ya transparence. Kaka na coalition. Coalition ou pas coalition, la manœuvre oyo président de la République aza nango apermettre réellement Congo à vivre transparence ya solo na kati ya baélection na ye. E baélection wana ekosala nini? Ce qui s'est passé en Afrique du Sud, oremarqué baparti oyo eza na pignon sur rue te elimwa de yango moko. Soki surtout tobénéficie na accompagnement ya bacongolais, bacongolais faut bacomprendre que tosala bainstitution forte mpo mboka edécoller. Monsieur Diabanza, bacongolais faut bacomprendre tosala bainstitution forte mpo mboka edécoller. Mais tozonga na makambo yango ya tokolobeta masolo ya parlement. Parlement toza mpe boye, faut tosignale ke bagouverneur, faut tovote bango parce que bah, les élus, les élus, donc bandeko biso tovotaki, faut bavotele biso bagouverneur, faut bavotele biso basénateur. Oyo tokosignale déjà ke propagande ekomi na suka. Mais na nyonso wana, vous ne voyez pas les dangers? Parce que ekomaki mpe récupérable. Tokozwa ka neti ya ville ya Kinshasa, na assemblée provinciale ya Kinshasa, tokomona boaligné te. Tomoni kaka FCC, MLC, mais boaligné te. Mais bagouverneur bakoya, basénateur bakoya, bokotala même pas. Aujourd'hui, on va dire la chambre haute a sauvé le Congo na basituation ebele oyo ozala désastreuse, mais eleki na assemblée provinciale, assemblée nationale. Maintenant ekomi na chambre haute, na Sénat, babloqué makambo mosusu. Est ce que bokocible Sénat te, to bino bovandi kaka, bose contenter du fait que boza na Félix Antoine Tshisekedi, président de la République, et tous les restes etali so bino? Eza difficile tobeta na kati ya contexte ya makambo ndenge ekomeli. Tozocible te. Difficulté na biso evandi déjà na banombre ya badéputé provinciaux. Mais MLC Et difficulté wana postulaki et pourtant bazaka na 9 députés na provincial. Je n'en disconviens pas, je n'en disconviens pas. Biso na difficulté wana, on est réaliste. Place oyo tocomprendre que il y a une certaine management ezosalama. Soki management esalami, tokoki kopostuler. Mais ce que nous refusons aussi, evandi na réflexion ya président de la République, alobi nous devons réfléchir réellement sur les élections indirectes. Baélection indirecte ebele ezopose baproblème na kati ya mboka oyo. Na logique nini baélection indirecte ezopose problème? Toremarke ke corruption ezomeka na kozala mwa makasi, e corruption wana eza élément ya makasi oyo faut tosala nini? Tobundisa. E corruption wana ezosenga biso UDPS kaka te, na bacongolais nyonso, faut toréfléchir mpo totala ndenge nini réellement élection ya bagouverneur, élection ya assemblée elongwa na logique ya corruption, po corruption wana eke permettre biso te mboka esala nini, ekende de l'avant. Merci beaucoup, monsieur Diabanza. Maintenant, on continue la biso avant de saluer Kapinga Fo biso chambre mosusu. Nangaki mwa moke tobengaka kokomante. Tolandaki lobi na B1 TV ndeko oyo azalaki bongo ndeko Kambila ameki koyebisa biso clairement sur la en fait, s'il faut dire coalition to bosangani ya FCC na CACH. Tokomi kobanga bandeko ya ngambo mosusu. Lamuka bayebisaki biso bango kuna bazokutana, bango kuna bazolia esika moko. Totelemelaki yango, tobayi bokutana eza kaka mpona mosala to kosala. Lelo boye ndeko Kabila akomi koconfirme biso ke bokotravaille ensemble, d'autant plus ke bwana besoin mboka ekende liboso. Tobanga maloba bakoyebisa biso Félix Tshisekedi esclave ya Kabila, tobanga yango. Bakoyebisa biso Félix Tshisekedi akosala mosala mpona bataliban, tobanga yango. To totia confiance. J'aimerais que oyo emeka koéclaircir biso si aujourd'hui la coalition qui existe entre CACH et FCC, concrètement, les bases eza défini ndenge? Les bases est d'ordre constitutionnel en premier lieu. La base est d'ordre constitutionnel pour article 78, ezopesa majorité nde kozwa primature. Et na logique oyo toza, majorité eke réellement na FCC. Majorité oyo bango bazwi na kati ya FCC ezotia biso en difficulté mpo togérer biso moko malgré toza na présidence. Majorité oyo bango baza nango, au nom ya kimia oyo biso tolingi na kati ya mboka, mpo tozoprivilégier en premier lieu l'intérêt du Congolais, totali que il faut nécessairement tokende de l'avant. Nauti oloba ngo na question eleki. Je vous assure, bato ebele ya FCC baotika politike soki bazali kocompter kaka na politike ya kokanisa fo kopesaka kanyaka to ya kocorrompre quelque part mpo bima malembe malembe na action sur terrain, bakolimwa. Mais na contexte oyo l'UDPS ezoloba na kati Afrique, il y a deux cas d'école: cas d'école Mandela, cas d'école Lisuba. Mandela avait privilégié la paix et l'harmonie na kati Afrique du Sud, na kondima baafrikaner, na kondima Butelezi na kati ya gouvernement. Lisuba akendaki na sens contraire, asali programme na ye ya liboso, arrestation ya Sassou, mboka ebimisa ye mobulu. E awa eloko fo toéviter en premier lieu eza mobulu. Et na koéviter mobulu, le président Félix Tshisekedi avait réellement compris le plus important pour le Congo en premier lieu eza to consolider baacquis démocratique. Acquis démocratique, on se fait passer l'éponge sur tout ce que Kabila a fait, au déplorer depuis UDPS ezala na mandat ya Kabila nyonso. Toyebi banzembo toyemba na bastade, toyebi bakombo topesa, toyebi banationalité oyo tobimisa, tobosa nyonso au nom ya koprotéger baacquis. Na question, eloko monene na otuna, naza sur biso nyonso tu tovanda na Kinshasa, toyebi mpe mwa réalité ya la justice congolaise. Longola Kabila, zwa, ah ouais, nazwi Moïse Katumbi, nake nafundi ye na justice moko awa na Matete na parquet. Ozo estime mpenza ngai na bapreuve na ozala na possibilité oganye Moïse Katumbi? Difficulté na ozala nango eza nini? Notre justice marche à coup d'argent. Soki moto aza na mbongo, oza na difficulté ya koganye na justice. Et l'UDPS qui vient d'arriver au pouvoir, combat na ye ya liboso eza état de droit. Na kati état de droit, eloko tozoluka eza bainstitution forte. Soki totie bainstitution forte na kati ya mboka oyo, lobi Congolais nyonso so aza na problème, ata na moto ya UDPS oyo toza parti au pouvoir, ata na moto ya FCC, ata na moto alamuka, akozala na possibilité ozwa gain de cause, mpo Congo ekokóma mboka oyo bainstitution moto ezosala makambo, mais eza bato te. Jusque là, mboka oyo eza mboka oyo bainstitution nano ekomi bainstitution forte te. Yango wana l'UDPS estime biso nyonso tu bacongolais tobunda nanu na dimension ya kotala ndenge nini tokotia bainstitution forte. E na bainstitution forte wana, so tozwi mal na biso ya patience, bato oyo bakozala na bapreuve. Félix soki akangi Kabila, c'est un homme fort. Aye akangi Kabila parce qu'il est l'homme fort, mais c'est ce que l'UDPS ne peut pas se permettre de faire. Il faut nécessairement bato oyo bakozala na bapreuve contre ndeko songolo, bakende yango na justice. Aire justice ekoma justice oyo efonctionnaka à coup d'argent te. Pour clôturer en fait à ces sujets, j'aimerais quand même que vous puissiez dire un mot à l'autorité morale de l'FCC azolanda biso pe, peut-être kopesa bango pe ba félicitations, parce que c'est déjà la coalition. Ba félicitations pour na 20 bureau déjà ya assemblée oyo baza nango, na ba député oyo nyonso ya bango oyo bango bazwi, to pe ba président oyo bango bazwi déjà na kati ba bureau ya ba assemblée provinciaux. Nayebi te soki fo napesa bafélicitation, mais eloko na koloba eza nini? Mobutu akufa na Maroc. Mobutu na Maroc, depuis batia cimetière wana, soki ezalaki nkolembe ebota matiti, bato oyo basala na Mobutu bakendaka kotala ye te. Donc bazala défendre intérêt na bango du vivant de Mobutu. De la même manière, soki bato bakokanisa il faut badéfendre baintérêt na bango en induisant le Congo tout entier en erreur. Na koluka confrontation entre l'UDPS et Kabila, eza eloko oyo biso tokolinga te. Et naza sûr, monsieur Kabila, monsieur Kabila aza na suffisamment na jugeote pour comprendre que le meilleur moyen de défendre son intérêt eza les 5 ans ya gestion ya Félix Tshisekedi oyo azwi na nkombo ya cash esimba. Mpo na institution wana malamu tokotia, na bainstitution forte oyo tokotia, ye mpe akozala protégé. Na dimension nini? Na Afrique du Sud, so moto asali mabe, jamais bakobeta lisolo akende CPI, mpo bayebi ke na kati ya mboka wana ya des institutions fortes, osamba na justice na bango. E UDPS, eloko ezotia en place eza mpo lisolo ya CPI na mboka na biso elongwa. Toza na mauvais exemple avec ce qui a vécu réellement Bemba ake CPI, 10 ans après baakite ye. Maintenant, bainstitution forte na mboka na biso, makambo malamu ebanda ozala. Oza mokonzi, osali mabe, okosamba awa, CPI etikala kobengo te, mpo bayebi ke justice ya solo esali. Donc il a intérêt à soutenir réellement le président Félix Tshisekedi. Un petit mot spécial pour la victoire des autres. J'ai dit le mot spécial. Le mot spécial ezali: soutenons le président Félix Tshisekedi pour les 5 ans oyo et rassurer na bato FCC. Merci beaucoup. Alors, na pensé tokota na retour ya ndeko Bemba oyo azali kosenga basécuriser ye na kozonga na ye. Mona oyo ekozala nini? Alobi alingi azonga, mais faut baassurer ye ke kozonga na ye akozala sécurisé. Ndeko Moïse Katumbi également, ndeko Francis Kalombo également baza kosenga sécurité. Sécurité nini bozali kotia en place mpona bandeko oyo bobengi baza libanda bazonga na mboka? Régime oyo eza en place eza régime oyo échangé. En premier lieu, le président Félix avait réellement promis okanga bacachots ya ANR. Moto azalaka la besoin mpo akangaka bato lokola baopposant ntango bazozonga na mboka eza ANR. Mais partant de cet élément, ozwa bacombattant oyo bazwa mener combat à l'extérieur, retour na bango na kati ya mboka eza ozala inquiété na aéroport, combattant moko ta ozala inquiété. La preuve, meeting ya Lamuka oyo bafingi na tribu moko ya mboka oyo, boma moluba tika nyoka, eleki na RTNC, basaucissonne te. Nalobi meeting, na kati ya meeting nde esalamaki, basaucissonne te. Otamboli mwa partie ya Congo, na partie ya Congo yango osali kaka Beni, Butembo, Bandundu, Bakongo, place oyo mpe kaka bato bakoko yo komobiliser kaka bakwe wana. Otamboli, bainquiété yo te. Eza preuve ke soki ndeko Bemba, ndeko Moïse balobi bazonga, baozonga na Congo, baozala inquiété te, mpo déjà démocratie ekomi kolakisama na kati ya mboka oyo. Syndicat, omeki kozala na kati ya SONAS, olobi, bakangi. Oza na entreprise tel, omeki koloba, bakangi. Mais lelo les gens sont libres. E nde tobeta no lisolo awa, batravailleur balibanais na baindien bazogrève, une première, mpo bazosentir au plus fort d'entre eux mwa possibilité ya kokóma libre wana eye. Et l'UDPS va continuer de consolider cette façon de faire mpo bacongolais bas'exprimaka soki alingi arevendiquer droit na ye. Soki eza droit na bango kozonga Congo, bakozonga. Par rapport au passeport, auti ozwa passeport na ye, c'est quand même une bonne chose. Tobi biloko ya malamu. Foto Moïse Katumbi, bakoinsaki ye na bandenge nyonso, azalaki accusé na makambo ya nationalité. Lelo tomoni bazwi passeport, bapesi ye, euti na Congo, parce que ezalaka toujours imprimé awa. Bokoyebisa biso ke azwi, atindeli bino mokanda oyo elakisi ke azongisi oyo eza nationalité ya bapaya. L'UDPS elingi te tozalaka na balogique à deux vitesses. Congolais tel balobi nationalité étrangère, bapesi passeport. Congolais tel, nationalité étrangère, babokopesa. Toye na pouvoir ya état de droit, et na nkombo ya état de droit, c'est un Congolais, c'est son droit le plus légitime ya kozala na passeport congolais. Et s'il a un passeport congolais, ça ne dérange le régime en place en rien. Donc il a le droit d'avoir son passeport, atambola ndenge alingi. Dans le même sujet, na olinga tokotisa sikoyo sango ya mawa toza nango. L'un des opposants oyo toyebi na nkombo ya Pierre Jacques Chalupa auti kotika biso mikolo mileki, déjà un jour, c'est-à-dire azalaki mpe moko ya ba prisonnier, apasse na bamoment moko très dur na régime oyo eutaki kobima. Komonaki akufi mpenza na ba moment moko tokoki koloba, soki toloba yango mingi ekokende mingi na critique mpe kaka ya régime euti kobima. Mais yo oyebi makambo oyo eleki mpo te ndeko wana akóma na esika akomi, oza na mo nini okoki koloba? Parce que lelo bino bozali na pouvoir. Bokozala mpe ntango mosusu na badétenu politique oyo bino mpe bokokota, bokotraite bango de même façon. Te, détenu politique eza mpasi. UDPS azala nango 37 ans, tomene combat critique, tosouffrir dans notre chair, tosouffrir na notre chair pour la détention illégale. Je trouve très mal. UDPS azala nango et le président Félix abeti lisolo yango na Namibie, je crois. Alobi 5 ans ya gestion na nga, na suka nango, bozala sûr, il n'y aura plus de détention arbitraire. Mais nazoyebisa na Bacongolais ke pesanteur eza nanu. Bato oyo bazokanisa fo bakangaka bato na lolenge wana, eloko wana na gestion na biso tokoki kolinga yango te, ekolinga yango te na gestion na biso. Chalupa, comme nous, aza parmi bato oyo bapaye le prix mpo na changement ekoma place oyo ezali. Il n'est pas de nationalité congolais, de la nationalité congolaise d'origine, mais c'est quelqu'un oyo aponi Congo neti mboka na ye, aponi Congo neti mboka na ye. Il a bénéficié. Soki abotama na Uvira na yusu soli, eza motu oyo combat na ye, il faut réellement etoucher plus d'un Congolais. Et aza exemple ya kolakisa combien de fois moto aza na poso ya mondele asali politique na kati ya Congo. Ndenge nini ti lelo fo biso tomekaka kobeta lisolo ya tribalisme? C'est trop bas. Tokomekaka kobeta lisolo ya Moluba, Mokongo, Moswe, on ne peut pas. So moto lokola Chalupa aza mondele, aye kobunda na Congo mpo na intérêt ya Bacongolais. Donc lisolo ya tribalisme, tokobeta yango te. Il a payé le prix et je crois quelque part que son âme repose en paix. Congo econnaître lisusu te bainjustice oyo ememi moto na boloko asouffrir makasi. Soki toya na soutien Bacongolais nyonso, likambo bongo ekosalama lisusu te. Monini okoloba na famille na ye? Que son âme repose en paix. Tozoprésente bacondoléance na biso na ADD Congo, toprésente bacondoléance les plus attristées et nous croyons quelque part que makambo ya bongo na mboka oyo ekoya lisusu te. Merci, monsieur Diabanza. Également topesi merci ndeko Bibika. Tozo avancer biso malembe malembe, toza mpe mete na programme na biso ya temps. Boyebi ke medi eza ngonga, mais tokopesa yo merci par rapport ya disponibilité, mais non seulement disponibilité, mais aussi cette franchise oyo oza nango ya korépondre na mituna ya biso. Baza mpe na bokono na nzoto ata ota ndeko Diomi, tokoyoka mpe ke santé na ye ezalaka stable, stable te. Mpe na kosignale lisusu, toza na ndeko moko kuna, tolekisaki information na ye elobi alia mosuni ya ngombe depuis Congo Central e mosuni ya ngombe wana emema ye na prison ya tila 22 ans, bakatela ye peine de mort. Ndeko Makengo, maître avocat na ye mpe azali kosenga na président de la République na liste oyo ntango mosusu akosala, mpo ye mpe aza déjà na bokono ya makasi. Soki botiki ye mpe ndenge wana, bagracier ye. Soki botiki ye ndenge wana, akokufa na likambo ntango mosusu ya kozanga kaka eloko ya kolia. Naza sur eloko oyo faut interpeller biso de plus, interpeller biso. Pourquoi bazwi ye na Congo Central? Ekoyela mutu na Maniema, ekoyela mutu na Uvira, ekoyela mutu na Kasumbalesa. Donc il faut nécessairement Bacongolais bacomprendre eloko faut toconsolider, eza bainstitution forte. Lisolo na ye lelo ezomeka kobetama, mais eza komeka kobetama. Il y a beaucoup de gens qui ont été arrêtés oyo masolo na bango mpe ebetami te d'une manière injuste. Ekozala bien, tala 22 ans après, ekozala bien toconsolider bainstitution forte mpo ezala réellement état de droit. Ezala te ke mutu nyonso fo aleka na TV, président de la République telanga likambo oyo. Soki toke na logique wana, mboka oyo ekotelema te. Et de la même manière, les gens doivent comprendre que il faut nécessairement le président Félix Tshisekedi akende na sens ya koluka beaucoup plus un état de droit, que ye mpe akoma l'homme fort, moto oyo bato babanda osala nini kotalela. E yango na likambo wana, il faut nécessairement lisolo yango ebetama mwa mingi. Soki président ameki kosala mwa enquête na situation yango, es'avérer vrai ndenge ya mwasi oyo ya lupangu pembeni ya église na ye, es'avéraki que injustice esalamaki. Ye te mutu fale bakanga, lupangu ya pembeni ya bavoisin nde mutu fale efuta niongo. Donc je crois il sera réellement gracié. Amona makambo tolobeli, makambo ya bandeko baza mpe na prison, parce que délai ezowumela. Ntango mosusu mpe na maladi na bokono bazali, akoki susu kozwa susu moto mosusu akufi mpe kuna na prison. Délai déjà eza susu mingi te. Les amis vont sortir, bato nyonso tu bakobima. Mpona bandeko ya maladi. Bakobima, la procédure est en train d'être faite, bato nyonso tu bakobima libanda. À la fin, pour l'émission d'aujourd'hui, un mot peut-être oyo éclaircir biso likambo ya 2 500 000. mpona mausolée ya le fait père ou l'autorité morale ya UDPS. Likambo yango eza ndenge nini? Avant napesa ye maloba, bibi, na olinga to insister sur yango, disant ke toreprochaki bandeko ya FCC ntango bazalaki na pouvoir, koloba ke bakosala propagande na mbongo ya ya l'État, bakosala makambo na mbongo ya l'État, bakocorrompre bato na mbongo ya l'État. Bino mpe aussi to bozwi pouvoir, bolingi boorganiser baobsèques, bosala mausolée ya papa Etienne Tshisekedi na mbongo ya l'État lisusu. Pour l'éclaircissement, en premier lieu, Kondo Tshisekedi akufi lelo, ça fait déjà pratiquement 2 ans. Et bato faut bayeba que il y avait des tractations entre le parti, la famille et le régime oyo euti okweya. Et na kati ya batractation wana, heureusement mpo na ngai, nazwakaki part, nazalaki vice-président ya commission ya baobsèques ya matanga ya Kondo Tshisekedi. Et ntango nazalaki vice-président, il s'est fait que nous avons circulé partout, hôtel de ville, Lumanu, ministère intérieur, mpo na kati ya débat oyo. L'UDPS, kozala exigeant, c'est trop dire. L'UDPS elingaki réellement Kondo Tshisekedi akundama na kati ya mboka na ye. La vraie raison oyo ebembe wana eya te, la mobilisation selon les services elinga ozala au-delà ya oyo bango bakokoka korassurer comme sécurité, et ils avaient peur, soi-disant derrière mobilisation ebembe wana, bato mosusu bakolinga basala coup d'état. Et le président AI Jean-Marc Kabund a rassuré à l'hôtel de ville: en aucun moment l'UDPS peut permettre, pendant que tozokunda moto abundeli Congo toute sa vie, tolinga ekoma makambo ya bain de sang. Mais le pouvoir atiaki niet, ayokaki biso te. Eza makambo eye na président Félix Tshisekedi te. Le montant a déjà été fixé pendant banégociation ya bamakambo wana. Parlementaire ya mboka oyo, ex premier ministre, et partant de tous ces éléments, ex premier ministre, le montant a été fixé par rapport ya deuil wana, mausolée, statut, tout a été fixé, et tout a été fixé avec les experts ya régime oyo euti koleka. Les gens seront méchants so baokanisa que makambo wana eye na arrivée ya président Félix Tshisekedi. Merci beaucoup. Moi, je crois. Pardon. Torisquer toloba dans les vides, ouais. Les gens seront méchants. Les gens seront méchants so bazokanisa prix nyonso tout eye nécessairement na président Félix Tshisekedi. Makambo wana ebandaki avant déjà. Ok, e mpo tosilisa, toza na corps moko te kaka oyo eza libanda na Maroc. Toza na ndeko Mobutu oyo mpe azwaki ba occasion oyo te. Ntango mosusu lelo le père de l'UDPS akozwa lobi to après lobi. Nini bozoloba mpona corps mpe ya président na biso moko oyo eza na Maroc? Bozopense nini? C'est un souhait pour l'UDPS tout entier, c'est un souhait pour le Congolais, pour tolinga réellement tocimenter réconciliation. Et c'est sur ces termes que le président Félix asali campagne na ye, la réconciliation nationale. Et partant de cet élément, l'UDPS, comme le régime en place aussi, ne peut pas se permettre abanda kobeta lisolo ya retour ebembe wana sans la famille ya Kondo Mobutu. Il faut la famille ye moko a manifesté désir. Soki la famille a manifesté désir, soyez-en certain que le président actuel akokanga matoi te mpona koluka ebembe wana ezonga. Merci. Moi, je crois que nous sommes vraiment arrivés à la fin. Faute de temps, tu exploiter ma sujet en sauté. Mais moi, je crois, j'aimerais te poser une question pour répondre bah, plus d'un Congolais à côté de biso. Il faut te reconnaître aujourd'hui que PPRD, tout le parti, basala dans l'opposition. Aujourd'hui, ils ont encore eu la chance, il y a une majorité. Faut qu'il y ait une élection, bazala kaka na pouvoir, la parti au pouvoir. Mais après, UDPS c'est un expert dans l'opposition. Faut te reconnaître, parce qu'après 32 ans lutte, après plusieurs années ya kobuta na balutte wana autour ya makambo koleka na Congo, comment comptez-vous gérer l'opposition du Congo? Aujourd'hui, vous êtes au pouvoir, aujourd'hui, c'est vous qui gérez, aujourd'hui, vous êtes les boss. Comment comptez-vous gérer la partie gauche? Partant de notre expérience, makambo tovivre, nous, nous comprenons quelque part, en premier lieu, pour consolider la force nationale, il faut tozala unis dans la diversité, unis dans la diversité de l'opinion politique, unis dans la diversité culturelle, unis dans la diversité ethnique. Donc respect ya baparti mosusu. oyo baza na voix contraire na UDPS, voix contraire na régime en place, il faut ezala respecter. Et naza sur déjà logique wana si ebandi. Ebandi na otala ndenge omoni Lamuka circuler, Beni Butembo, une partie de la République, hein, Beni Butembo, na mwa Bandundu Kinshasa Bakongo. To batungisi te gaz ata moko te. Gaz ata moko te, matraque ata moko te, et puis eleki na RTNC. Donc cela suppose que l'UDPS comprend na 37 ans na biso ya lutte, tokoki kolinga te congolais mosusu asouffrir ndenge biso tosouffrir. C'est l'UDPS qui a payé le prix. Après biso, motu mosusu apaye prix te mpo démocratie ya na mboka. Quelles sont vos négociations avec M. Bemba que vous venez d'opter déjà le passeport et puis monsieur Katumbi. Pardon, monsieur Katumbi oyo bouti kopesa passeport et puis monsieur Bemba oyo azozonga l'un de ces quatre matins pour finir? Négociation, je crois que Attendement na bino eza tosepela nini? Mingi bazala na opposition. Soki opposition eza te, tozala na difficulté ya obengi kogérer. Boya tosanga. Te, opposition mpe faut ezala. Soki opposition eza te, mboka ekotambola te. Il faut opposition ezala, bato bakritikaka biso soki tosali mabe. Ah, malgré Baexigence bozokoka ya mpe critique yango mpe tokoka te te. ndenge nini si tokangi mutu? C'est automatique. Mpo tokoka te elingi koloba tokangi. Aussi longtemps tookanga te, Tozolanda ndeko tozokoka. Tozolanda ndeko Augustin Kabuya ntongo midi pokwa. Soki critique eye na 6 heures juste, akomi le roi monsieur Mende. Aloba te, il donne ses arguments, il donne ses idées, aza na droit koloba. Ndenge mpe bato wana oyo balobaki, bakritika ye président, ye mpe aza na droit korépondre, c'est son droit le plus légitime. Est-ce que- Droit wana, ndenge baoreconnaître yango na opposition, ndenge mo faut bareconnaître yango mpe na bato ya UDPS. Biso mpe faut toloba. Bokosouffrir moke kozwa mpe mafinga oyo ndeko oyo aza collaborateur na bino lelo azwa mpe, bokosouffrir. Te, eloko ya liboso tozolinga te tocomprendre na kati ya Congo, ça c'est un message que je suis en train de lancer: tolongwa na logique Ya ya mafinga. Badiscours oyo ezofrise injure. Tomeka komatisa Malgré que débat. boacceptaka yango lobi. Tomeka komatisa débat. Je trouve très mal ministre de son état alekaka na TV, afingi, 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 afingi. To moto abimi président, oleki su na TV mpo oloba bocomprendre ngai, ezalaki mpo na campagne. Ya campagne. Wana ozoloba C'est trop bas. Aza tata ya bana. Bana no bamona yo oye kose dédire bongo. Babe, eza style Po politique. eza style politique, mais mpo ani faut oleka na TV mpo oloba? Parce que moi je m'assume. Nde nalobi boye, nde nakolobaka ti Azozela bondima ye mpe na liste ya banombre ya bato bakopesa mpona baministère. Eloko nga nalobi kaka, toévite biloko wana. Un mot na public nyonso elandi biso. Apparemment vous avez un peu transpiré. Elenge kozala so bacongolais nyonso bacomprendre que tosoutenir le président Félix Tshisekedi mpo tosala bainstitution forte et non des hommes forts. Congo badétruire yango pendant plus de 50 ans. Mobutu, Kabila père, Kabila fils, le Congo a été détruit. Mpo Congo oyo etelema, eza likambo ya 46 jours te. Mpo Congo etelema, ezosenga réellement soutien bacongolais nyonso. Le président de la République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi, aza magicien te. Programme à 100 jours eza mpe na besoin soutien na biso mpo après 3 mois aya susu kos'expliquer devant peuple nini esalami. Merci beaucoup, merci monsieur Diabanza Mwana Nene pour na répondre à la question nyonso oyo Ma Mission eyaki nango et puis Africa mokili mobimba. Ndeko Thierry Mombaya, un mot parce que tosilisi. Merci à Bibi Kapinga, merci aussi à monsieur Diabanza Mwanene. Je crois ozo continuer ko épater opinion nyonso bakolanda biso, ozo continuer kosepelisa bacombattant ya UDPS oyo bazalaka bongo bato ya mayele mpe bato ya conscience na mosala nyonso bakosala. Biso soye ozala kaka makambo nyonso etambo ya malamu mpo biso na corporation ya presse tofélicité état de droit. Ozala nde ndeko Papi Tamba te. Tomoni bajournaliste na ya badigital Congo na ya batele 50 oyo bazalaka na droit ya koréclame te, bakomi koréclame. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Vous étiez nombreux à nous suivre de partout. C'était bien votre chaîne Ma Mission TV. Asalaki descente na ye awa na 10e rue mpona koluka kozwa ndeko Diabanza Mwana Nene oyo bino nyonso boréclamaka de partout. Tozwela bino ye, tozwa baprécision na baquestion nyonso oyo botunaki biso. C'était bien moi, votre servante Bibi Kapinga. Je n'étais pas seule, j'étais avec un confrère qui est Thierry Mombaya. Merci beaucoup à Steve Konde, les soldats de Ma Mission derrière la caméra. Merci à la grande équipe de Ma Mission TV. Merci à vous, les abonnés de cette chaîne, de nous faire confiance chaque jour parce qu'on vous amène de grandes informations. informations de grandes lignes d'actualité pour notre pays et toyaka toujours na invité moko mpona koluka kopesa bino oyo ezali baanalyse oyo ezali vraiment kosenga kopesa baprécision. Merci de nous suivre. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro, toujours dans cette chaîne. Ma Mission TV, le miroir du monde.